Tozalaki kotambola, tozalaki misato na groupe, toyebanaki maso ya mokili, tokabwanaki mpona nini? Matongi elekaki biso mbeka ye. Masu tozalaki kotambola, toyebandeleka nde makambo ye, makambo ezanga moto na makolo, omisingaka epai ya mwasi ya bato. Masu talaka bato yokofinga. Masu tozalaki kotambola, toyebandeleka nde makambo, makambo ezanga moto na makolo, omisingaka epai ya mwasi ya bato. Masu talaka bato yokofinga. Eloko ebomaki bokamarade kaka songisongi, soki nazwi ya ngai moto. Eloko ebomaki bokamarade kaka songisongi, soki nazwi ya ngai moto, akotuna ngai apesi ngai nini, akotuna ngai lobi nalakaki nini, akotuna ngai lobi nalataki nini, akotuna ngai couleur ya mobali nini. Masu talaka moto yokotonga ye. Eloko ebomaki bokamarade kaka makambo ye ya mosito yai. Eloko ebomaki bokamarade kaka makambo ye ya mosito yai. Otonga moto ye, otia ngai na kati, ofinga moto ye, otia ngai na kati, oseka moto ye, komona ngai na kati. Soki batongi yo, obandi na yo koyaka na ye. Masu talaka moto yokotonga ye. On commence, on commence. Bonsoir, bonsoir, bonsoir Bachou. Bachou ya Manuela Kitoko, ba bonsoir na bino. Babi 2022 koseka ebele, tosekaka ebele, tootaka na mosika. Ba bonsoir na bino Bachou na nga. Mama e Bachou, mami akoti nini? Mami akoti na boye. Bachou na nga. Bobengela nga na ya Maga. Yamaga, yaka nanu e. Yamaga, viens, viens ici. Yamaga, Yamagali, ma copine de moi. Ça va, bébé? Ça va, bébé? Mwasi atika magoda na défaut. Yamaga, so nayeli Yamaga, nakoka koloba makasi te. Talaka biso bata génération moko ya Yamaga. Omoni leki ya, omoni mwasi ya Yamaga, bobenga na Yamaga, zwa kiti ya ovanda. Maga Chou ete na mwasi yaka na yaya. Bandeko na ngai bayebisi ngai Magali atiki rando. Ya Maga, ya Maga, zwa kiti ya kovanda. Yo otiki rando ndeni, ya Maga? Yaya nga Mangala Kitoko nao nalembi bapolo na yo te. Ya Maga, nalembi bapolo na baya Mado. Tokokima, tokimi nini? Ya Magali, ya Magali, ma Magali, na ndeni yo kimi? Okimi rando cd mutakala ebimi te. Fille ya Kinshasa, ocomprendre ke fille ya Kinshasa aza na zemi ya solo, okimi. Ya Maga, yo na vie na yo ya mokolo, ya mokolo, makoko joli bébé. Donc yo na vie no oéchoué na makambo nyonso na vie. Bandeko na ngai, ya Magali atiki rando te. Ya Magali, makambo nyonso na vie na yo ezalaka mokuse, makambo nyonso na vie ezalaka limité. Ya Maga, yo makambo nyonso okotaka esukaka na nzela. Ya Magali, yo okati rando depuis quand? Ya Maga, depuis quand yo okati rando? Ya Maga, okati rando parce que oéchoué. Makolo mabata akufeli, aprofite mpe akimi na ye rando. Makolo mabata akimi rando. Ah, Junior Kimpuli, ah, makolo mabata alela ya Junior, akosi na ye, akimi mutakala eza te. Ya Maga, oyaki inde inde, bavalise bavalise. Ya Maga, makolo mabata aza kolela matanga kuna, bavalise etikali 4, bavalise nano efungwami te. Ya Maga, ndenge nini yo ya Maga, yo okimi, bavalise, bacaleçon nano efungwami te? Bafungolaki première valise ya bacaleçon na babutu. Ya Maga, yo ndenge océder, hein? Bino boyelaki mutakala o oh, mutakala, tokopublier Manuela, tokopublier Manuela. Eh, baelulu nyonso boyelaki nga, bosanganaki na makolo mabata jonker na bino. Ya Maga, nga na posa mutakala, moto akokima rando aza te. Yo okomi kobelela cousine, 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 cousine kuna na Paris, cousine na ngai, kolanda lisu Manuela te. Eh, eh, kaka elobi baluba yaya yaya. Ya Maga, ya Maga, okomi kobelela cousine oyo edi leader arando. Bocéder na ngulu mpo nyonso boyelai ngai. Ya Magali, lelo yo ya Magali okoki nga te, okimi. Ya Magali, okimi rando te. Ya Magali, makambo nyonso yo osalaka esimbaka te na vie. Mobali akima, akoki kobala mwasi na Kinshasa, bana bando obota zemo, okenda kobotela na prison. Makambo tu yo okɔtaka eshuwaka kaka. Ozalaki kuna otimi niki, obaluki, okomi su moto afali. Yo nyonso place oniataka makolo mikuse, makolo mais joli bébé. Sikoyo mutakala Manuela eza te. Ocomprendre que fille ya Kinshasa aza na zemi. Sikoyo oboyi na yo, oyoka soni. Niveau moto ya mokuse oyaka na makambo ya bato, yo wana oza kaka koya, yo wana oza kaka koya. Ya Maga, moto ya mokuse, eteni ya mwasi yaya, wapi mutakala? Yo ndenge nini okimi? Toza ozalaka na 3 star na internet. Yo soki opublier, Anelka mpe kuna atie actualité, eh? Anelka Ballon d'Or kuna mpe azwi su zemi. Bebe nano akokisi 2 mois te, Anelka kuna azwi zemi. Fille ya Kinshasa, toyebi mpe te soki akobota ya solo. Ya Maga, yo koma journaliste te. Ya Maga, yo okoma Sankara de Kuta ya biso. Yo kookima internet te. Ya Maga, je suis désolé, franchement, peuple congolais. Ya Maga, beta. Ya Maga, faut zonga rando. Ya Maga, il faut zonga rando, tu me manques. Magali lo mama, tu me manques na yaya. Yo nde okoma journaliste na biso, yo nde okoma paparazzi ya biso yaya, paparazzi international. Yo kokima te. Mutakala ya Manuela boya balinga eza wapi? E Magali, live nini oyo osalaki lobi? Ya Maga, live nini yo osalaki lobi? Live mobimba etondi lokuta. Oyo nga Magali yo mama nazala na mobali. Magali, yo ozala na mobali depuis quand? Yo ozalaka na mobali, olingo bando kokosa biso. Omoni mafinga na nga Manuela, bandeko na nga, bamafinga mosusu, jeune fille afingi yo, elati yo na nzoto. Magali lo mama, okomi koloba que yo oza na mobali. Depuis quand yo ozwi mobali? Magali lo mama, fille oyo atondi bokuya na nzoto, depuis quand yo okomi na mobali, hein? Moto oyo tozopakola nao mafuta moko, tozopakola no Riti Bote. Nga nazopakola yelo ya bamétis na métisseur, nazopakola, naopakola de mafuta oyo bopakolaka oyo. Mais tala elongi ndenge ekei. Depuis quand, depuis quand, Magali lo mama, yo ozalaka na mobali na ndako? Mwasi mobimba, Magali lo mama, yo lobi na nga te e Manuela kitoko e, yo lingi okotisa mwasi lokola nga Manuela kitoko complexe. Magali lo mama, nayeli yo nano na esui ya me na mutu, nayeli yo nanu eh? Tala, tali, nayeli yo, nayeli lokola nauti douche, nauti douche, nasukoli na ye sans maquillage, nayeli yo ka jusque cils. Magali lo mama, oloba mwasi lokola nga, omoni mwasi nde apesaka elengi. Oyo mwasi ya poto, jeune fille, so nalobi naya simple, nayaka kaka bebe na ye simple lokola bonjour na ye na baesui ya me na kati ya motu. Omoni jeune fille ndenge apesaka elengi? Magali lo mama, yo mpena ndenge oza wana, ozangaki ndoki te. Yango na bima place outaka na bima, bakangaka yo ndoki na ntina. Magali lo mama, koma moto akoki koloba que nasomba robe na nga, robe oyo bakalingelaka Thomson, oyo bamama bakalingelaka mikate na Kinshasa. Yo osomba robe wana. Mpo oyaka kovandelaka bastar na yo, Anelka Ballon d'Or, Manuela Kitoko na fi ya Kinshasa. Donc osombela biso robe bandoki, ovandelaka biso kaka na cuisine wana mpo oyaka kobetaka bavi na biso. Magali Lomama, nga Manuela Kitoko, ata na ye simple na okwesaka mibali. J'espère que bapapa baza ke ntango akoti, akuti fi moko ya kitoko oyo. Mwasi nini? Fi aza nani? O fi ya kitoko bo aza nani? Naza na elamba ndako, ata eza nango juste pyjama. Nalati pyjama na nga, culotte na nga pyjama na mwa singlet nango, natie mo eloko na nga na kati, naopesaka elengi. Magali Lomama e, Magali nde naobeta basemble na ngai, esala mpasi. Magali Lomama, mwasi soki ozoleka na internet, faut oleka propre. Magali, jamais nga Manuela Kitoko nakoya saleté na kati ya internet. Naza na ndako na nga, mais bato bazolanda nga, baolanda nga monde entier, bazolanda nga. Nakoya saleté te, je suis désolé. Soit disant Magali Lomama, na baage na yo, mwasi soki abali te, ata oza na kati ya libala, mwasi faut azalaka propre. Propreté totiaka nano premièrement mpo na yo moko mutu. Magali Lomama, yo mpena koparle nga si propreté. Magali, banda nayeba yo, yo olobelaka kaka bato nyonso bazanga bilamba, yo olobelaka bato nyonso bazanga basaki, mais banda okota internet, yaya, osalelaka biso kaka bacollection, bapolo, bat-shirt, collection bapolo na baya mado. Mama, opesaka elengi te, je suis désolé. Mwasi faut atiraka, mwasi faut azalaka na kibula. Nga nao nabali te, c'est normal, faut nazala na kibula. Edérangeaka yo ya Magali, mais yo soki oyaka na kimama koko, Magali lo mama, oyaka na kimama koko, esi otuli, moto akotala aza te. Nga naa na mobali, tosola caméra ntongo, midi, pokwa. Naa na mobali na mwasi, nao nalati alliance te, faut nazala na kibula ebele, mpo ntango mobali na nga abenga nga na caméra: "Allo chéri, ça va?" Akoya mibali alelo balaka te, abengo heure nini, anytime. Donc naza mpena ko anytime mobali akobenga nga na oyamba caméra, parce que je suis toujours propre, toujours belle. Sikoyo na belle na nga, na propreté na nga, egena koyaya na Nzambe na lola asepelaka na propreté. Soki oyebaka te, Magali, oya mokolo, saleté, saleté eza signe ya sorcellerie. Bandoki basalaka makambo koto saleté eza, Saint Esprit evandaka koto propreté ezali. Magali yo mama nga, propreté wana euta na lola, yaya. Nzambe, Saint Esprit travaillaka esika propreté eza. Ndeni yo mwasi ya mokolo, yaya, na ba 50 oza saleté. Mama, ka nde tozalelaka na télévision, nde eprésentaka biso. Magali yo mama, omona na wasi ya mwa saleté wana, oya na mobali te na ndako, mais olambaka chaque jour, oliaka na bandoki. Mwana mwasi lokola yo, yo olobaki wa jeune fille, na comprendre te ndenge osede rando. Magali lo mama, ntango nayebisa oki oama mokolo ba 50 ans, nga jeune fille lokola nga, jeune fille lokola nga Manuela Kitoko, siko mama moko ya mokolo lokola Magali lo mama, kingo nano elengi te, nzoto ekomi yo posoposo, matama ekomi poso, kingo ekomi poso. Donc elongi ya nyonso esi elembi. Magali lo mama, libumu bakama. Magali, mwasi alambaka, olambaka basinzungu, oliaka yango yo moko. Ndoki. Mwasi alambaka mpo alia na papa, mwasi alambaka mpo alia na bana. Magali, nga soki nazo se préparer, nazo préparer à manger na nga na bana, tolia na bana, na olia na mobali na nga, nalambi, nalia na mobali na bana na nga. Yo mwana mwasi olambaka banzungu 6 chaque jour, olambaka, mobali te, bana te, ozoyaka kaka. Tala ebokoto ya mwasi, tala mwasi ya monene. Magali lo mama, oa bien te, je suis désolé. Magali lo mama, ozalaka bien te, tie sale. Sikoyo oluka na yo bamakambo na bato oyo ya edi leader arando. Magali lo mama, nga naza fille ya Kinshasa te oyo olataka ye ntongo, midi, pokwa, ntongo, midi, pokwa. Ocomprendre ke oyo aboya balinga Jean Robert Linuela Libolo tata asiba la reine ya Buchu, mwasi oyo atika kaleso eyinda na défaut. Kombo nini bapesanga lisu? Kombo nini yango? Amana. Bakombo nyonso nalata, banyonso wana eza nga Manuela Kitoko. Siko mwasi lokola nga Manuela Kitoko, eloko lokola yo, chose lokola yo Magali, yo olobelaka bato elamba. Magali, naobeta baensemble yango nde moto ya na tante. Sikoyo yo olataka wapi? Mpo ngai nayebi ke bato bafete ezalaka nango esu te, basoirée ezalaka lisu te, comme tobala na biso ba YouTube, comme tobala na biso ba Facebook. Mais mama, salaka mpe effort, ntango ozoya oyo koleka liboso ya caméra, azalaka ta propre. Ko mama, pesa makambo, ozwa makambo, yaya. Yo ozoya devant camera, oza na cuisine na yo, na cuisine na yo ovandi, mais monde entier ezolanda yo. Ozoyaka nde modèle oyaka na basuki ya tindika chakali, mwasi azanga kabelo. Yaya, ya kolakisa biso ba collection ya bilamba. Yo oza fantomas, olataka wapi? Magalino mama, yango yo osapaka wapi? Tomonako nini na feti, tomonako nini na nganda, tomonako nini na restaurant. Mais soki oye obandi kosabola bato, bandeko na nga, yaya, bafille internet batonda trafic. Yo mutu YouTube efutaka yo, yo mutu Facebook efutaka yo, yo mutu oza star ya internet, okanga internet na public. Mpona nini kobebisa biso misu boye na bapolo tout le temps, bapolo, hein? Ozanga ata soutien malonga yo moko. Mwasi azanga soutien malonga, mabele ekweyaka boye. Esomona moto alati soutien, mabele ekweyi ntina motolu. Magali wana soutien malonga te. Mwasi ya mabele minene, eh? Alataka basoutien lokola babengaka basoutien moko ezalaka makasi. Olati basoutien makasi, etomboli yo mabele. Mais komona oka ndenge ovandaka na ndako nu na cuisine wana, soutien malonga te. Mpo moto ya mabele minene azalaka na soutien malonga, ematisi malolo. Nga Manuela kitoko ta, y a pas de soutien. Malolo ya mama bana ebele, tala na elengi nalati sans soutien, naza sans complexe devant public na nga. Magalilo mama, banda na nkomisombela avant oya kolobela baninga, hein? Je suis désolé, Magalilo mama, avant oya kolobela baninga, yokola na kosomba soutien ya bien avant tomo. Omoni soutien bien eyebanaka na kati ya elamba, eh? Libanda ka elamba, toomona niveau mabele etombwami. Ah, fille alataka soutien ya bien. Magalilo mama wana na soutien ya bien te. Propreté bandana na kati avobima nao libanda. Libanda oza kaka na bapolo, libanda oza kaka na baya mado, libanda oza kaka na baniantaba, libanda oza na babula mikate ebele lokola mikate ya baflamme etelema na mutu. Mikolo okomi kozongisa kaka suki mwa nsima, mikolo okomi ozongisela biso mwa soki nini, monde arabe, nayebi to so babenga yango modèle nini. Yaya, oza kaka na modèle moko osalaka na mutu. Mwasi azanga kabelo, yaya, ya koleka okontele biso bakabelo. Magali yo mama, leka ata mokolo mosusu komi yo soit disant yo Magali lo mama, la femme le plus riche ya internet. Yaya, mwasi ya mbongo avanda na studio te. Je suis désolé, Magali mama, mokolo na age na yo, bandako kovanda na studio eza mpona bana na biso ya ba 18 ans babimi ndako, balouer studio. Yo mama mokolo lokola yo, oteki niar, oteki niar banda Kinshasa na ndenge okeba nzela makolo ye poto. Yaya, ozovanda na studio, yo ozobima suki ya pembe na kati ya studio. Yaya, likambo nu jalouse na nga boye ko. Yaya, nga navanda na ndako ya monene, epesanga respect na kibomwana moke na nga na bana 5, navandaka quand même na ndako ya monene. E Magalilo mama, yo olinga oyo olobela bato na internet, eloko wana naloba nango mbala ebele. Magalilo mama, eya na bato mosusu balandaka biso, eh. Baza na vie ya bien, balobaka te. Magalilo mama, na mpe na posa mpe bosenga na yo ya olakisa biso babien na yo banda carrière oyo osali na vie. Magalilo mama, ye olakisa biso noko na carrière ya Magali, mpo omisalaka lokola une grande dame, mwasi moko akoka na nyonso. Yaya, lakisa biso na télé réalité ya ndako na yo, lakisa biso télé réalité, tomona mwa studio na yo. Yaya, omonanaka ndembo oza fille pauvre, batindaka yo okende kosala, osalaka. Yo koobliger nga Manuela kitoko te. Manuela, il faut osala e Magali na baere oyo mwasi na poto, eh? Il faut liaka mbongo ya bana na yo. Nga nasumba bana 5 nyonso na poto, naolia mbongo ya mundele, naolia mbongo ya mes enfants. Tika mokolo mbongo aliaka mbongo na ye. Bandeko, c'est bon. Manuela kitoko, nasumba bana na nga, nga moko namema bazemi na nga na bapasi na bisengo. Nazomema kaka bazemi na nga lokola Nelka, nazokende kaka na bazemi na nga boye. Magali, nalia mbongo ya bana na nga te. Nga nakokende mosala un jour na vie, soki bana na nga bakokisi 18 ans, babebe na nga, bashu na nga, bana na nga na palais bakoli, Barosalie nakokisi 18 ans, naki osala travail. Mais oyebi pourquoi yo Magali lo mama na mama illettré, mais l'État obligeaka bino bokende kosala? Osalaka par force na yo te, bosalaka parce que l'État aza koobliger bino. Bokolisi bana, bana babima na bandako, oza na mobali te, oza na mwana te, l'État moyen azwa en charge eza te. Je suis désolé, Magali, kotala yo boye, olela internet, olela kolala bapongi. Tala libumu wana monene ndenge eza yo, fufu na fufu, à manger Facebook, à manger YouTube, ozovanda. Yaya, Kokanisa te ke yo olekaka bato, yaya. Oleki nga kaka na kovanda na kiti ya YouTube, na koliaka bafufu, na kovandelaka bavie ya bato. Yango moto ezodétruire yo, yaya. Kiti wana kaka ovandelaka na cuisine, yaya. Ngai ye nayebi bondoki te, mais ngai nazosieta. Magali, naosieta beta, nazosieta. Magali, ozokoma obèse. Omoni ka nde yo olaki nga na Anelka, tozokabwana na décembre. Magali, beta Yo ti décembre, soki okomi obèse te, walai Magali naosieta. Magali, loba nga Manuela te, niveau kokoma ebakata vimbo na kiti ya YouTube. Ah, Magali, beta ma ti décembre, loba nga na Manuela te. Loba nga napakolaka mafuta Riti Bote te. Magali, niveau kokoma obèse, tellement motema monene eleki yo, motema mabe eleki yo. Magali, soki okomi obèse te, kingo wana, basinga na mutu nyonso ekokangama na mapeka, okóma kaka boye. Loba nga Manuela te, loba nga napakolaka mafuta Riti te, loba nga napakolaka savon Mukubi te. Soki napakolaka savon Mukubi, Magali, beta yo kokoma obèse. Décembre tokokɔta te. Bandeko na nga, bokozongisela nga video oyo. Magali Lomama azalaka na mobali na ndako te. Magali, mobali ya Magali ezalaka kiti ya YouTube na fufu na misuni olambaka wana. Soki oliaka na banani na butu, nayebi te. Magali, lobanga Manuela te, nakosieta. Magali, okoya obèse. Mabali, Magali, okokoma obèse, nakosieta. Magali, nasieti mpo na yo. Magali Lomama, loba nga te, loba nga te. Ngai nalakeli yo kaka okóma monene, okóma obèse, parce que bavie ya bato oyo olingi kokota bikotakota, olingi koyeba makambo ya bavie ya bato. Magali Lomama, makambo ya vie na ngai oyo olingaka kokota, ekota oyo na libumu, evimbiso nzoto, opanzana kaka boye lokola baaméricain, tolo wana nyonso ekóma kaka boye. Magali Lomama, yaya, likambo nini? Maa mokolo oya poto, olekela date, vie esi ebebi yo. Yo moto ozogagner mbongo na bamillion na YouTube, yaya. Na YouTube batalako 30 personnes. E Magali, boni baintimidation boye ko, yaya? Yo moto ogagnaka mbongo na Facebook, koma ozovanda na studio. Yo moto ogagnaka bamillion na Facebook, yaya, oza ata na carte, oza ata na permis te. Je suis désolé, Magali Lomama. Siko babiloko, Magali, bino bosala eya bajara biloko. Grâce Mbisa oyokisaka biso soni na kati ya internet. Makambo Grâce Mbisa ake kosala na TV5 kuna, babiloko yo Magali ozosala, c'est la honte. Wana eloko te ogagnaka, oliaka social, babakisi yo mwa mbongo, oye na internet, osala vantard, yaya, na biloko ya Turquie. Oyebi ke franchement, bazairoise, bafille ya bacongolaise, c'est la honte. Okangisi mwa mbongo na yo, osombi mwa elamba no na solde, osombi mwa Versace no na solde, olingi oyo osala barando, barando ya forme. E bandeko na nga, nayoka yango soni. Tolataka elamba mpo ezipa nzoto. Toyaka kosalaka badélire te na internet ya elamba ya saki. E yaya, ebongo bamillionnaire, baCardi B baloba nini? Eya babiloko mwa soni. Toti kosala bon. Magali wana na ndako ya bien te, wana palin bien te. Lakisa télé réalité ti bino booloba boya bastar. Bastar akovanda kaka na kiti, ozwi masoko na yo, ovandisi na cuisine na yo, obandi kofinga bato, olobi ke yo oza star. Yaya, il y a des stars et des stars, hein, maman. Je suis désolé. Oyo Manuela kitoko, yo oyaka koluka mibali, yaya. Nga nalingaka mibali ti nalela magoda neti nakufa. Nga la reine magoda, nalela magoda. Nga nalingaka basi te, mpo moninga mwasi akolembola nga, akolembola nga. Ebongo mosisi eke wapi? Nalingaka mibali. Nga nayaka kokwesa na nga kaka mibali, nakofole mwa misu na nga, nofole kaka bapapa mpona nabali te. Je suis désolé, franchement. Nakotika ki magodo. Nga nalingaka mokolo obala. Soki nabali, nanu nabali te, naa na paa César. Ntango naoya na kati ya internet, il faut nasonaki bomwasi ti eyamaga. Yo lingi nasolaka na Brita Ndela, Brita Ndela nasola so na ye rando. Siko tellement yo Magali Lomama, famille na bino boya baillettré, esenga fo naya na douceur, nalamusa bino mwa badoni ya kibomwasi. Omoni mwasi ndenge ayaka, omoni nga nde na ye so na bino, aya na basystème ya t-shirt na yo, na ye nanga salité, na ye nanga simple comme bonjour ya Magali. Mais naopesaka aposa eya na papa moko aza na life nanga, dit amen. Bapapa bozali awa, dit amen. Nakweyisi bino to nakweyisi bino te, bapapa? E Milor, oza wapi? Milor, baby, baby bogos, Roger tieu. César Bolt, motema Manuela kitoko, mwasi fa pesa makambo. Yaya, je suis désolé ba fille. O bwana na kati internet, ata oza na ndako ya libala, il faut mobala azwaka ka posa na yo. Po mwasi basala ye mpo na kopesa mibali elengi. Mwasi basala ye mpo mobali alandaka o nsima-nsima. Yango mwasi oyo, eh, mwasi na nga, mobali fa ayokaka posa ka abeta ko magoda tongo midi pokwa. Magali lo mama. Ezala problème na nga te soki règle eskima yo. Magali yo règle esi ekima okala. Règle ekima okala. Sikoyo natalaka so Magali yo ofingi nga ndumba. E bandumba nde makambo, babula nde makambo. Yaya, kibula c'est normal mpo na bali te. Moi je suis pas mariée. Mabe nde kaka so naza lokola Chantal, navandaka na Trésor na ndaku, Chantal asibisaka, wana eza mabe. Moi je suis pas mariée, je suis pas une femme mariée. Je suis naza na copain. Donc naza na copain, je suis pas une femme mariée. Je suis désolée Magali. Franchement, je suis désolée. Bo confondre makambo te. Soko finga ndumba, c'est normal. Naza ndumba, na bakongo kende koyokola ndumba. Naza ndumba parce que naza na kati ya wenza bitula, naza na papa César. Si ça marche, gloire à Dieu. Si ça marche pas, natalisi chemin. Tozokende kaka toluka. Na na kati ya wenza ma Paulina ya na bali te. Na mabali te, onayoki yango soni pwani ndumba eza yango kombo ti. Marie mpe eza kombo, célibataire mpe eza kombo. Ya nyonso makambo liko ya makambo. Ah, kitoko na nga soki esali ke nakoma bula mabe eza pe. Nyonso makambo na monde ya lelo, ki pédé ku to accepter, ki lesbienne to accepter, ebongo bandumba to accepter te pwani. Liko nango. Bandumba kutu mwasi ya ndumba ayaka ndenge naza apangusi Yesu makolo ya maga. Eh, kindumba bayebango deya na Bible. Yesu apesaka considération na bandumba. Ah, Yesu, eh, Yesu, Yesu bamoni ye na Manuela. Alobi eh, Manuela kuta apangusi nga mai ya miso ya Manuela epangusi nga makolo. Ebongo yo moto olati bapolo, yo moto olati bayamado minene ebele. Yaya, kaka na kindumba na nga napangusaka Yesu makolo yaya. Yesu akokanisela ngai. Sikoyo yo Magali lo mama. Eh, yaya, oza na mobali te moto azwa aza te. Magali, nga nalingaka ba jeune fille ya tembe, yo bako jeune fille. Yo ko céder rando te, Magali. Yebisa leki na yo, yo kuna okomi yo, o rando yango mpe tobundaka te, tala basi ya bilongi mabe. Neti mwasi lokola nga mami Magali lo mama. Bose trompaka. Mwasi lokola nga Manuela kitoko na ya to banda kobunda yaya omoni te ke yo miyebaka valeur te. Moi je connais mon valeur, na ba valeur ebele na discutaka te na privé. Magali lo mama, nakoki kotikela o jamais temps to discuter fara fara na public, jamais. Mwasi ya molai lokola nga bamona nga Manuela kitoko na discuter na elo mwa mokuse yaya, il faut koyeba mipesa valeur. Mwasi kitoko lokola nga Manuela bamona nga na place publique nazobunda, ça ce n'est pas moi Magali lo mama, c'est pas moi. Nabunda te, bakozipolo nde bambata na bana mibali, nga nabunda te. Ka nde nalati kitoko nabimi na pa César na mobali yaya. Omonake Magali lo mama oza na makambo ya bizengi. Magali oza lokola ya mo ya mokolo alekana mama mokolo na age na yo, ozo s'attendre ke nga Manuela kitoko soki mpe oyaki epai ya Magi na Bruxelles na ebela mibala kitoko bavandi wana batelemi bamona mwasi ya kitoko lokola nga Manuela kitoko na odiscute no peso tante. Nga na discutaka te Magali, toko discuter métier na biso eza caméra. Omoni ka nde to installer caméra boye, toswana na ring ya caméra, mais fara fara yo Magali, moi Manuela baobeta nde yo. Nga na osimba mutu te, baobeta nde yo, babeti yo. Nga navandi propre, natie makolo na nga na croise mère Amida na oswanela nini? Mwasi kitoko abundaka te. Bato bamiyebi ba bilongi mabe lokola yo Magali. Magali oza no na problème ya zolo, naloba na yo de ya vérité. Zolo no déjà tala zolo ka zolo ka moto ayoka sola nie nayebi te zolo. Donc wana na problème ya zolo, wana na problème ya mutu esali. Omoni mutu ya Magali esali kaka lokola nde natie esui na mutu. Kingo eza na défaut, maboko eza na défaut, makolo eza na défaut, libumu eza na défaut. Magali lo mama, siko mutu lokola yo 1m10, nga napeso chance tobunda. Magali obebisa nga elongi ya kitoko, putain de merde oyo balima balobaka scheisse merde. My sister, you want to fight with me? I don't like to fight. Oh, if you want to talk. I talk to you. I don't want to fight, oh, my sister, oh, God forbid. I don't want to fight. I don't like it. If you like it, I don't like it. It's your problem. It's your problem. It's not my problem. You want to fight with me? I gonna fight with you. Oh, my sister, no. I talk, you talk, I talk. If you say motherfucker, I say motherfucker. But I don't fight, oh, my sister. I don't like to fight, oh. J'aime pas. J'aime pas. Bashu na nga oyo bayokaka ba anglais te, etali bino. Tookende yango ka bongo. Tokende ya Magali na anglais. Yaya, nga nakende kobunda Magali. Nga Manela Kitoko nge yaya, nga nalingaka nga bitumba te, nakimaka. Namoni yo mpena boye, nakimi. Na baero nde nazo. Bandeko na nga, bozala na profite. Natelaka na babiloko ya Rich. O Rich akitisaka biloko te. Biloko ya Rich eza cher. Ba savon bozomona oyoyo Magalita, biloko namelaka mpo naya pembe. Tala bashu bosakana. Faut koyeba nga nazalaka na nga métis te. Napakolaka tioko, bashu. Nga nabombaka na nga te, napakolaka batioko. Botala sikoyo dépense ya ba vitamine C. Rich akitisaka prix te. Toke na glutathion oyo namelaka, oyo nyonso mbongo ya bana. Oyo eza ba anti-tache, mpo na kolongola ba tache. Toke na oyo bamafuta oyo nyonso na mixa de mafuta différent, métisseur na oyo mosusu normal. Tozwi susu babiloko, savon elongi. Magali, tala dépense nasalaka pa Rit, akitiselaka nga te. Sikoyo pembe na nga na teli na pasi, yaya, mpo nakóma métisse boye. Ta bosakanaka na bapembe te, yaya. Na mundele te, me nabeta tioko lokola moto abeta tonga. Yaya, nakende kobebisa tioko na nga, nakóma vert, mpo lobi nazwa maladie ya cancer. Nafaminga epai zuwa ya barandwe, epai zuwa ya ba leader. Bokutaki nga na yango likambo moke ko menacer ngai. Yaya, likambo nini na pembe na nga? Kotelo eza mpasi. Bashu basi ya pembe, boza wapi? Bomekaka makambo kobunda te, yaya. Tioko ndenge ezalaka, noko yo kozwa pota moko boye na babiloko topakola, kozwi cancer. Bitumba mosusu baya ko menacer yo, ba produit topakolaka, yo kozwa cancer. Kolingaka te nzoto ezwaka ba tache, yaya. Ka nde na mikumisaka mwasi sans tache, mwasi aboya tache, yaya. Surtout biso bato topakolaka tioko, soki ozoki pota, bapota mosusu ya lokola bapota kindoki, lokola moto abelaka diabète, eboyi mpe kokauka. Siko biso mpe tozoboya oyinda telema, ozoboya ezoyinda, ozozwa su produit, ozopakola likolo ya pota, kasi ozwi cancer ti. Bomilinga, bashu na nga. Ya Maga, boni likambo nini na nga? Likambo nini na pembe na nga? Soki na famille na bino boya na baposo ya ngando, Chantal Ibola na poso ya ngando, oyebi Chantal azoniokwama mpo akóma métisse lokola nga. Ya Maga, likambo nini nango bitumba? Likambo nini nango na 2022 boli bitumba? Likambo nini, yaya? Nga, moi je bagarre pas, hein. J'aime pas les bagarres. Non, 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 il faut arrêter. Il faut arrêter avec votre bêtise là, hein, wesh. Eh, boniko. Oh, non, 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 il faut arrêter, il faut arrêter. Eh, nini nango na ba ero ya mokolo boye, maa mokolo Magali lo mama na vrai boule, yaya. Soki ozali na tonton, un bon tonton à la maison, hein? Oza na tonton moko abie na palais, tonton na ko accepter te ke mwasi na ye ya mokolo, mpo yo faut ozala na mibala basengi quelque. Sikoyo tonton, un bon tonton moko boye, mpo mobali alinga yo mpena, Magali, faut ezala tonton moko boye accepte yo na ba bêtise oyo ozoloba na monoko no, soi-disant na mobali. C'est que yo oza na mibali oyo ba clochard wana, mibali oyo bamelaka ba Heineken, eh? Pas même whisky. Mibali oyo bamelaka 3, soki amelika 3 Heineken, akomi ko ronfler wana. Yo ovandi na kiti no ya YouTube to obimi, oyebisi chéri nake bitumba, chéri azolala lokola mobali anima kwakala. Donc Magali, yo faut ozala na mobali lokola ba genre ya mobali anima kwakala. Oyeba genre ya mibali oyo anima kwakala azalaka nango, mondele anima kwakala na mobali mobimba ronflaka na kati ya life. Parce que Magali lo mama, j'espère mobali oyo, soi-disant mobali yo Fantomas, aya ba genre ya mobali anima kwakala. Donc na kati ya life toyoka mobali ao ronfle ale yo okie bitumba. Un bon tonton, mwasi lokola yo, na ba âge lokola yo, osolola bitumba e. Magali lo mama, je suis désolé, hein. Ya Maga, osala nga pasi kotala ya mokolo lokola yo, baninga baosola falanga, baninga baosola lar. Magali, so ozalaki ata mwasi kitoko na Belgique kuna, vitrine eya nango polele, vitrine banda confinement. Bandeko na biso ya bato mwini balingaka so kosala na vitrine te, mpo beaucoup de buzoba. Neti yo ndenge oza no star na vitrine. Onga ozwa mwa succès. Oyebi mpe pourquoi balinga okenda me baboya kozwa yo, mpo baomona lokola mine mbila akweyaka tout le temps na vitrine, anoko kweya tout le temps, babengana yo. Mais okoki kokóma lisusu, kende kozongisa lisusu dossier, mpo baza na droit, il faut bazwa yo, mpo eza taille no Nzambe asala. Bako bando boya kote na vitrine. Zwa avocat ya malonga, yebisa avocat ke nalingi nazongela mosala na ngai ya vitrine, mais bazoboyanga par rapport ya taille, mbila azokweyela bango. Baa na droit oboya mutu te selon loi na Europa. Kende zwa avocat malonga. Soki oyebi te, benganga na oyebisa Nelka aede yo. Avocat aede akotisa recours, il faut bazwa yo na vitrine, Mokuse elobi eloko te, yaya. Mais omonake babi basi ya mikuse bayebi obalola mibali. Mais yo mwasi ya mokuse, lokolo kilo makaelo, mama lokolo kilo, fille unique internet, tantine sans chéri, mwasi azanga mobali na ndako. Mais yoka makelele yo sela nga Mandela kitoko. Nga mutu nazwaka magoda. Magali, Magali, mbula nini yo ozwa magoda? Ya tano tosola yalo mama, yana tosola ya koexpliquer biso na public. Jour nini ya suka babamba o magoda? Eyebani te. Babamba magoda kan? Jour nini ozwa ata mobali ya yo moko ya Magali? Mokolo nini mobala oconfirmer? Mokolo nini yo obala? Yo otinda bato babala, yo otinda bato basala boye. Yaya, ozanga mobali na ndako, mafinga na ngai esali yo pasi, okomi koya koloba na ete naza na mobali. Mobali no nani? Mobali no nani? Kombo ne nani? Azalaka wapi? Famille ya mobali no nani? Yo basemeki no nani? Yo totuno nani? Mpo yo moto otunaka biso bafamille na bino banani, outa na famille, mobali na moto ya famille. Yo mwasi azanga mobali, moto avanda na Fantomas. Magali, mama, ozalaka na mobali te, ozalaka nde na baappareil na misapi. Magali, mama, avandaka na misapi na ndako. Yo mokonzi ya misapi na gorgette. Yo somba concombre te, yo somba gorgette, obeta punyata. Magali, mokonzi ya punyata na concombre na gorgette. Yo nyonso akotisaka nyonso, kotisa nyonso na basani, na balutu, na bakiti. Yaya, moto ya mampuya yango omona misapi no ezalaka boye, efinanaka bien te, etonda crampe. Ayamaga bono ya jaloux boye ono mano ya kitaka. Natiki rando, otiki rando te. Fia Kinshasa nano aboti te, tozozela abota oyo kosala publicité. Yo fo olobaka marketing. Anelka Ballon d'Or kuna alakisi susu test ya zemi ya sika. Nga mpe lisusu naza na yo mutakala na nga na adiembeloka. Maga, mwasi ya mokuse, arata lupemba, arata vie, tantine sans chéri, fille unique. Bachance na ngai ya bomwana esilelinga kaka boye likolo ya barando. Fidélité ebomanga, bomanga, bomanga. Magali, il faut yokaka iki ya emotivaka yo. Fille unique, baninga nyonso na famille no babala. Na nga Manuela kitoko nakabwani na makolo mabata, nabimisi papa César. Sikoyo yo banda na tika yo, nazalaka na makolo mabata. Ala abwakisa yo, azalaki awa pembeni na nga, esika akei ala azalaki awa, akei. Yo mobali aglisse yo. Yo mwasi makolo kilo, ala akenda wapi? Banda ala akenda kobala na Kinshasa na Limete ti lelo, okoka kokanga mobali te. Nga na divorce, soki nakabwani, séparation na makolo mabata, nazwi mobali ya sika, lolangolo ofitano, nazozwa be bacadeau. Yaya, ovandi, ovandi, otali ongo Linuela o Linuela azwi mwa mobali o mobali yango okomi kosenga mobali na nga pekisa nga rando. César, soki oza mobali, pekisa ye rando. Yaya, wana nini osenga bando ya Maga? Wana nini osenga bando? Okoma osenga mobali nango, yeba mpe koma mobali nanga César, César Bols, père ya bapeti, moto atika nyabuti ya Chantal na défaut. Magala, koma osenga o César tikisa ye rando. Yo bofingelanga nga mobali lelo, yeba mpe komba mobali na nga ngoya o nga nayeba komba mibali no te, nayebaka moko wana ale mabundi oyo mataka esalaka te. Magalilo mama, Magalilo mama, jalouse ya baninga, jalouse ya baninga. Yo soki oyoki kaka mwasi ana zemi, okomi jalouse. Anelka ana zemi, okomi jalouse. Fia Kinshasa oyoki ana zemi, okomi jalouse. Magalilo mama, ovandaka 8 ans, okende 9 ans na ya Alain. Magalilo mama, ya Alain akoka kotya ozemi te. Siko ntango nalobaka ke yo matrice esalaka te, jamais mwasi avandi na mobali 8 ans akangi zemi te. Yo ozala mwa moke ti. Emaga. Ya Maga, yaka na zwa kiti vanda. Anelka na se ya 5 ans. Na mobali ne 5 ans, so baoke 5 ans, soki 4 ans na oyeba su te. Mais na bakokisi pas même 6 ans. Mais Anelka alandisi tan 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 tan. Alakisi ki mwana moke, yango wana babengaka mwana moke. Fille ya Kinshasa, akangi ya ye kuna ya Suisse. Ma soki zemi ekoti, ata zemi yango ya ba Chinois, ata zemi yango ya Dubai, ata zemi yango ya baflama, ata zemi yango euti na sa mai, mais likolo nango tosola zemi, tosola zemi. Moninga otiela biso ata mwa manga, moninga otiela biso mwa babenga mwa mabele, moninga olakisa biso naliaki dongodongo. Sikoyo ya Magali, nga mpe naza na posa nabanda kosala kisankara na vie na yo. Mokoni okanga zemi, yeyakanga zemi ko tolingi basani epasuka, basani epasuka, tolingi basani epasuka. Ya Maga, basani epasuka. Ya Maga, somba ata zemi ya Bahollandais, comme bazemi ya AliExpress erevese na bazemi ya Badubai, ya Baturquie. Yaya, ya osomba bazemi ya Bahollandais, biso mpe tozwa actualité mpo na nkombo na yo. Yaya, mokoni bato baosala elo te, baosala eloki sankara. Yo bokoma sankara bavie ya baninga, bokoma basongisongi ya bavie ya baninga. Après maa mokolo kwa yo ozwa audace ya koloba ke yo Manuela Kitoko na opanzo na Anelka. Yo Manuela Kitoko, bokoma décembre na Anelka te. Magali Lomama, eloko ebomaki bokamarade kaka songisongi. Siko nga na Anelka toyaka biso mibale, tokabwana ndeni toasu na camarade te. Anelka na camarade te, nga na camarade te na mopanzi. Donc biso mibale kaka bamacopines. So natongi Anelka, seke natongaki Anelka na Anelka. Soki Anelka atongi nga, seke Anelka atongaki nga na nga moko. Siko tokabwana, towela nini? O Anelka na ndeko na nga mondibu, ndeko na nga mokongo. Yaya, kicamarade yango eswa bino. Kicamarade ya basi ya propre, propre plus propre est égal à kano dégâts. Mwasi ya mabota na mwasi ya mabota basangani, tosola masolo ya bana. Nga bakicamarade nalinga yango wana. Magali, macamarade tosola na ndeke makambo ya bamamo babota, neti kozala na camarade lokwa yo Magali. Yango omoni ke ntango olukaka nga Magali Lomama, tokóma bacamarade. Yo Lomama, oluka nga, ntango oluka nga Manuela, tobeta no lisolo nini? Mpo nga na obeta masolo ya bana mike, yo mwa tobeta no lisolo ya te. Maintenant Anelka, tobeta masolo ya bana mike. E Anelka, namoni bakiti bilamba wana ya bate ya mama Likelemba. Anelka be, namonaki wana ekokoka Rosaline. Donc nga na Anelka tobeta masolo ya bana mike, bana biso batoto wana bana. Yo nga na yo tobeta lisolo nini? Nga na Anelka tobebana na likambo nini? Anelka na mobali na ndako, nga na César na Paris. Sikoyo tokokabwana na nini? Tokokabwana na nini? Kicamarade ya baningi okomi kolakela biso mabe na kicamarade, na kicamaraderie ya bato ekomi kosala bino motema pasi. Yaya, towela nini? Anelka soki abambi nga ensemble, nga mpe nakoti na mwana bambi ensemble. Sikoyo bino bakicamarade, tosala na bino kicamarade ya jalousie. Soki Anelka asaleli nga vantard na ensemble ne moko boye ya vert, nga na obimisela ensemble na nga ya rose. Sikoyo tokowelela nini? Towela nini? Page Anelka azoteka vie de famille. Na page Anelka aoteka vie de famille, aoteka mama Likelemba, aoteka vie, donc aoteka bazemi. Nga kuna mpe naza na nga nano na zemi te. Nga mpe natika mabota na défaut, nabota kala, mwana nga suka akokisa 5 ans. Siko omona teke jalousie yango na osalela Anelka na nini? Yaya, tokokabwana na nini? Magali, boni boyeko yango? Nga mpe nabeteli yoka Magali, beta ya Maga, beta, nakosieta, nakosieta. Magali, Magali, soki okomi obèse te, molimo hamburger kotela Magali, molimo ya biliali akotela Magali, molimo ya ntaba akotela Magali, molimo ya kwanga fufu, mpo fufu moto eyesaka mingi monene, molimo ya masanga kotela Magali aya monene. A ngai Magali, nakosieta, nakosieta. Ya Maga, ya Maga, na bien naosiete. Molimo ya biliali elata yo. Tala ndenge okokoma mama big mek, big mama, big mama in house, big mama in rando. Mwasi ya monene lokola Magali na rando, nanu namona te. Namona yango kapa mama Kongo na Magali. Tala basi moko ya minene, tala basi batika mabele na défaut. Boke okatisa na mabele wana, boyeba ogérer yango te. Et pourtant mabele minene ezalaka sexy, kozala na malolo ya minene ezalaka sexy, mais bino botika malolo ya minene na défaut. Yo Magali Lomama, nga natunaka baposition ebele osi osali baposition. Yaya. Il faut yokolaka kotombola lokolo. Tombola lokolo yaya. Tombola kiti bien. Parke bor ya Magali, kende koyokola ba position. Mibali baokima yo efoku kuna oza pio. Lokolo mibala lelo bakoma kolinga lokolo. Yaya tombola, tombola. Tombola yaya. Yo banda koteka, tala mwasi oyo alinga banda otekela bato bokoko, ozotekela bato bakisi kanga papa. Mais yo moko papa kima yo. Magali lo mama. Yango bosalaka na internet ezalaka théâtre. Tojouaka théâtre de chez nous. Mwasi aza na mobali na ndako te lokola piki mais joli bébé. Olingi otekela bato bakisa bokoko ekangaka bapapa. Mama kokangama awa na se. Soki papa akoti, mama nganzami yo. Yo moko mobali akenda kobala kuna na acte de mariage na Limete. Oh yo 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 yo, oh my God. Oh my God, ça me fait chaud hein. Siko nalongola su natikala su naturel. Magali, talaka nde naotia nalonga nyonso esui. Natikali su na kitambala. Soki nalali su boye na papa na mbeto, papa olulanga te. Soki nalali boye na mbeto na mobali olula te. Magali lo mama, tani na ye simple comme bonjour. Oh putain de merde. Merde. Oh là là. Ah. Maga. Maga, tala mbala liboso na ye lokola boye. Oyebi boye, nalingaka koya boye te, me na ye boye mpo naswana na niveau ya Magali lo mama. Mpo niveau koswana na baensemble, na niveau ya sapologie na yeli yo Magali okoki yango te. Naye koswana no na niveau oyo. Na kitamba na bimika bebe te bashu. Ata na tie monde arabe. Nyonso na tiaka esala nga wow Magali. Ata na tie boye. Nazaka wow Magali lo mama. Nakoyela na baforme nyonso, naoswana no na baforme nyonso ya Magali, naoliaka bapolo nao, naoswana no na ndenge nyonso, me naoliaka bapolo no. Ata nazalaki musulman na ngai nazalaka bebe ta. Ata na monde arabe naoswana no na monde arabe, me naaka bebe yo Magali lo mama, za naoswana no na monde arabe yo. Naoswana no na monde arabe Magali lo mama. Omaka nde naolia bapolo no na boswana no na forme na bino kenoka na monde ya simplicité. Omoni aspect beauté, charisme. Magali lo mama, makoko makoko yo okota na internet na loyenge se ya mwa mokolo ya mokuse oya mpe bien te mpona na basere na nga lokola banik Maluka, bajoli la Santos, eh? Basere na nga lokola bamagi osanti ke bayaya mikolo me bebe toujours belle. E Magali, so balingisi nalonga suki tamba naswanga na niveau tu toswaka tokeka na ndenge nyonso olinga ya Maga. Eh, yo eh? Na ndenge nyonso toswana tozaka bien eh, ya Maga. Omoi mwasi apesa makambo, apesa elengi. Ntango outi douche boye, nauta ye douche, natie mwa suki na nga, natie mwa suki na nga, natie mwa kitambala. Ntango naokende na chambre, nazwi mwa kamera, naoswa na papa ozwa bilengi. Yo Magali, yo mokoni oyebi opesa mobali elengi. Tala mwasi oyo asemaki ya lisu te mpo ayebi ke moto akolingi aza te. Magali lo mama, obongamaka lisu propre te, olataka lisu bien te mpo oyebi ke ozangi mobali akolula yo, ozangi mobali akolinga yo. Magali lo mama, yo na nga différence ya na yaya mwasi azanga oyebi na vie, c'est très important na vie. Magali, mwasi ayokaka masolo ya bolingo, mobali moko azoyembela o mobali Manuel aliaka mbongo na nga ndenge olingi ye, Leti liaka mbongo na nga ndenge olingi. Mobali oyembelo masolo ya bolingo. Magali lo mama, yo mbula nini mobali ayembelo masolo ya bolingo? Yo ma mokolo yo se compare na bana mike na kati ya internet. Yo dégage mama Congo boya babasi mwa mikolo na internet, fo bodégage. Eza ani makwakala elongi misisa, elongi misisa lokola misisa nzete akakie. Magali lo mama, mama Congo, basi oyo ke il faut bodégage na média, bolongwa, eza urgent, faut kolongwa, bolongwa na internet. Bamama mwa mikolo bolinga siko boya odomine bajeune fille e na baero basi kitoko lokola biso bamanuela aye topesa bamama koko mo boye lokola bamagali, lokola bamama Congo monoko supu. Mama Congo taoloba, mama Congo obomaki nga ntango olobela Grâce ta. Mama Congo so azoloba monoko kaka soyo evandi ka lokola mwasi azemi akokisi zemi ya 9 mois. Mama Congo, yo na banza bazemi nde ezala basi oyaka na manzanza oyo baso twa twa, yo crachaka na ndako. Mama Congo, yo crachaka na ndako. Siko basi lokola bino boye na media, bango bando osalaka bato baloyenge moko na kati ya media. Putain de merde, c'est quoi ça, hein? C'est quoi ça, quoi ça, toi, Likambo nini? Magailo mama, Maga, Maga shu, Maga shu, eh, Maga shu. Oza complexe. Ya Maggie ongo kosela sœur na nga maka Magali. Mwasi abongaka na moyibi te o. Mwasi abongaka na lokuta te o. Magali, mwasi abongaka na lokuta te. Ya Mago olingo kosela sœur na nga Maggie makambo. E ya boni yo na ya Maggie. Wana ye seruta na nga palais. Omonaki ba valeur eh? Oyo ya Maggie apesa ye petit na ye. Yaya, tika okosela sœur na nga makambo. Oyo ya Maggie autrique Manuela. Toboyi ye, toboyi ya Maggie pire sœur na nga. Yo oza kaka na molimo ya haine. Tala kaka mutu mobimba okomisaka makambo to okomisa yango kaka grave. Nga moko naza congolaise mais olingi okomisa yango bafingi ba congolais nyonso eh! Baoya koboma Manuela aza chinois. Mutu mobimba aza kaka mutu ya haine. Mutu mobimba oza kaka mutu ya kokabola. Makalilo mama, orata lupemba. Ya na ba heure oyo soki esimbi te, ba garçon baa na Maroc. Kende kobengisa mwa noko no moko na Maroc, kende kobengisa mwa mobali no moko na Grèce. Soki esimbi te, kita pena na Kinshasa, bengisa ako mikolo na kati ya théâtre. Namoni mibala ya sika bakoti na théâtre, mwa ba garçon na bana mike bakitisa mwa panto ya Magali. Yo bokomi ozala noko mwa elongi ya bakoko, mwa mwana nzoto ya bana mike. Eh yaya, ozwi mwa garçon, ba garçon ya théâtre mpe babimi ebele, obaki mwa mwana no mwa moke na bakino benze na poto, okangeka na studio, okangeka na studio yaya. Bovivre kaka YouTube na mobali na kiti, obakisi deuxième kiti wana mobali nozofinga bana te, esalaka wauti. Eh ya Maga, eleko ozwaka ta na yo finga bana mike ya bato na internet, yo ozalaka mpona oswetaka bato mabe. Yo anani Magali, betela bato lisolo ya Maga, bakangaka ondoki na bima ya Magali. Betela bato lisolo na église bobandaki koprier mwana na oyo ya mobali, bakanga ye ndoki. Pourquoi mwana oyo babotolaka na famille ya Magali? Yo kobetela biso lisolo ya mwana oyo babotolaka na famille. Bandeko na ngai, nabetela bino lisolo mwana ya Magali. Magali babotolaka ye mwana, azalaka na zemi, abeta mwana ndeko na ye lokola aboma ye, esali ke akota prison, abota mwana moko na prison. Siko mwana mosusu awutaka ne Kinshasa, akomaki kobokwama na famille d'accueil. Siko na famille d'accueil wana, banda kocomprendre te, mwana soki bake kokotise na chambre, mwana akose retrouver akomi na ville mosusu. Mwana akomi na ville mosusu, mindele baya kotuna mwana Magali: ndenge nini biso soki tolalisi mwana na chambre, omwana na ntongo tokokuta na chambre te, polise azoya kozongisela biso yo, bamoni yo na Bruxelles, eloko nini esepasaka mwana na bi? Mwana alobi yo te, nga soki boki kotika nga nalala, mama na biso Magali ayaka kobimisa biso na butu. Magali lo mama, betela peuple congolais ke bakanga yo ndoki, bakanga mwana na yo ndoki na église ya Bima. Magali lo mama, moto abima yaya, beta lisolo abima, bato tu bayebi na Bruxelles. Yo ozalaka kovandelaka bavie ya bato yaya. Neti nga Manuela, nazala na nga na ta na nga te, napesa mobali na nga bolingo, navandela mwasa mokuse lokola yo yaya. Nga soki nalobelaka yo, parce que bato oyo batikela yo temps, nga natala mpena na kimanuela kitoko na nga, natali mwasi moko boye aboye bo eteni ya mwasi ex autetela. Sikoyo nga natikela occasion yo traumatise nga. Magailo mama, na misepeli eh. Omoni life ya lelo, life ya lelo esali nga kaka wow, esali nga kaka kitoko, nasepeli parce que na mindimi ke naza elombe ya mwasi. Parce que Magali lo mama, niveau yo ovandela fille ya Kinshasa 3 mois, 4 mois, ofingaka ye, siko baje wana olingi omeka mpa na nga osede nga nalinga. Omoni mpe life nasaleli yo lelo, eya mpe life ya suka nasaleli yo. Na osaleli osu life mosusu ya suka ezala na bonane mpo toya kofêter na yo elongo. Yo ozofêter soi-disant nga na Anelka, toza biso mpe tozofêter. Ya Magali akomi obèse, mais nga Manuela kitoko, so narépondaka yo mpo natelemelaka yo, parce que nga nakotikela moto ya mokuse te oyo nga naleki na molai na mosika, aya kovandela nga banda 3 heures à 4 heures du temps. Nalingai nalakisa oke oyo la reine arando, oyo leader arando, na traumatisaka nga na bandaka mutu te. Mais so bandi nga na olato, omoni kaka yo Magali, ndenge osalaki video, olobi ke océder, otie minduki na se, nalakisi oke ngamu nayaka koclôturer rando, na clôturer rando na yo, parce que yo océder. Soki oye lisusu obeli liboma na obelelo liboma, nga na yo kotielo na se mpo yo mpo otie na se, oyebisi leki na oyo ya illettré kokipe te, tika mpo mutakala eza te. Nalaki soki oyo elomba mwasi, boyakaka na loyenge bino nyonso, eh? Bosangani sangani. Na idée kaka ke tobloquer page na ye, na idée kaka tovider Manuela Kitoko. Nalakisi bino ke oyo elombe mwana Matete, na mipesi page na nga leader arando pamba te, parce que oyo elombe nakendaka nga so na ye na bitumba kakakakakaka, nakweyisi bino nyonso. Siko tellement baadversaire, mpo Bible elobi luka kimia na mutu nyonso. Mutu aluki kimia, tokotiela yo mpe. Comme yo oluki kimia, nga mpe na otiela mpe, natieli yo na se, parce que yo moto olobi na monoko na yo, otie minduki na se. Bana membre ya Maga, tie minduki na se. Soki boyoki mami na bino aoloba su nkombo ya Maga te, parce que ya Maga cédé, mama illettré mpe acédé, parce que mama illettré, faut kolandaka langage ya moto. Mama illettré alobi neti ye wana, ye wana natiki ye mutakala, nakokipe ye lisu te. Hey, Chantal Ibola, mama illettré, na ndenge nga nayebelaka yo, soi-disant nyama na etumba, elombe ya mwasi, okutani sikoyo na moto oyo ke yo bengaka reine. Nga sikoyo na leader na yo, reine na se ya leader, leader na bino yeyo. Sikoyo na yo moto okanisaka oza matata, okomi ke okipe nga te. Plein guerre, mama illettré, toza mpena na pleine guerre. Yo lobi na monoko noke na okipe ye te. Na comprendre yo, biso bayanke tosedaka na ndenge bayanke. Comprendre yo, mela diamba, okoya mobimba boye te. Manela limbisanga, masalanga bolasker mangeso ekekwa lifuni ya Trésor. Omoni ndenge océdé, olobi ke na okipe ye te, donc elakisi ke Manuela Kitoko na bonanga nasala interprétation. Manuela Kitoko, nalingi na makambo te, ye kuna na okipe ye te, natika ye mutakala te. Chantali, natikala mutakala jamais mpo na yo. Tosala rando na yo, rando de 100 ans, nga na yo natikala jamais mutakala. Soki natikaki lisoko, natiki bapartie ya mafuta lisoko libanda, natikelaki yango makolo mabata, mpo makolo mabata ngai na ye tolalana. Makolo mabata moto ayaki na buzoba yango, na traumatiser makolo mabata, natikeli ye lisoko, natikeli ye libele, natikeli ye libumu, natikeli ye mokongo. Siko mutu lokola yo Chantal, mwasi lokola nga Manuela Kitoko, leader arando, yo kotika nga mutakala kaka. Chantal elobi ata baluba na linga yango kaka yaya. Yo tika nga mutakala, natikala ye mutakala mpo na makolo mabata. Ye na nga tobeta magoda, abungeli ngai, nalakisi eke papa, soki yo olingi otya mutakala, nga na banda deya kopesaka public na nga lisoko, napesi partie, donc na bandaki kopesa makolo mabata avant goût ya mutakala, parce que public na nga moko mutu na bandaki kozela mutakala na nga telema ezowumela. Mpo na kocalmer public na nga, na bandi kopesa bango bapartie ya mutakala, nalakisi bango mwa mafuta mutakala mpo bacalmer, parce que biso nyonso température ezalaki komata, bato bazalaki chaud. Mutakala Manuela, Manuela mutakala ekepa ya Mari, elongi mabe, libolo cancer, mutakala eke Paris, mutakala bazomonter. Siko mpo na kocalmer public na nga, nalakisi mwa mafuta lisoko, nalati mwa elamba moko ya bana baboya toli, bana baboya ntongo etana. Mpo na motu oyo makolo mabata, mama illettré, boni olingi owelelaki yo tikinga mutakala? Non, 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 ça, je suis pas contente avec toi, je suis pas d'accord avec toi, désolé, franchement désolé. Chantal, yo tika nga mutakala, yo nanu kutu makolo apamba oyo makolo bukabuka, yo mpo oza makolo mabata te. Chantal Bola, yo mpe makolo mabata, moto atika makolo mini jupe na défaut, yo nano wana makolo ya bien te. Mwasi ya kitoko lokola nga, tokomi na niveau masoko ndenge nini? Chantal Bola, nga moko kutu nayebi ke yo masoko etelaka te, wana poso ya ngando, masoko mwindu. Donc naye kopesa oka mwa rappel, mutakala natikalaki na internet eza mpona makolo mabata, ezalaki calme ya public na nga, mpo public elingi emona nzoto na nga na bitie. Boza calme, naopesa bino lisoko, boza calme, naolakisa bino mwa mabele, boza calme, naolakisa bino, naomaîtriser mwa public na nga, po ntango mutakala ekoya, bazala mwa ocomprendre. Zwango kaka na sens ke so moto ake restaurant, tobandaka na soupe, bopesi mwa lipa à manger, mwa supu. Donc ezalaki mwa biloko na opesa na public na ngai na makolo mabata. C'est pas pour toi, moi je suis pas lesbienne. So ngai natikali mutakala, kasi natikali mutakala, navandi na ozelo. Chantal, vie melembola ya kolembola nga, komi ngai natikali mutakala, yo nazozela yo. Esi nalateli yo ndenge olingaka ma paradis, comme yo ozalaka lesbienne, viens me lembola ici, parce que natikali yo wana, atiki mutakala. Yo otikaka nga na toilette, obosani? Yo otikaka nga na toilette, otikaka nga na bilima. Oyo nakokipe yo te, natiki yo na toilette na bilima. Yo otikaka nga na toilette na yo mutakala, natikalaki mpo na mese mabata. Tu as bien compris, toi? On comprend bien? Si tu comprends pas, dis-moi. On comprend? Na expliqué en français, mais ah, wesh, toi, hein? Na expliqué moi en français, mais français on peut, bon, moi je sais pas parler français, hein? Je sais pas parler français, mais je parle néerlandais. Si tu veux, je parle néerlandais, mais tu comprends rien, toi. Bon, en fait, ma paradis, oh, ma paradis, ma lifelo, yo tika nga place milimo evandi. Okobanda osolanga to yo natika yo mutakala, yo illettré. Banda topesa yo devoir ya makolo, tala ti rando osede, tomoni makolo te. O star internet, yo so omona Beyoncé abomba nzoto na ye, soit disant mwasi Abicho Gen o Abicho soki Gen, eh? Gen oyo tokangaka to Abicho Gen gangster, nayebi te. Abicho Gen, mwasi Abicho Gen, mpo mwasi ya wesh, soit disant mobali aza wesh. Mwasi ya wesh faut alataka biloko ya mikuse lokola biso. Mwasi ya wesh faut alataka biloko ya baputain de merde, basket gondo moko ya mokuse ya mystique. Trésor, mwasi ya bawesh faut alataka boye. Olati gondo, eh? Nalati gondo, olati gondo, olati mwa gondo na mwa eloko moko ya mystique, eh? Siko mwasi ya wesh mobimba zairoise 100%, mama bledar. Mwasi ya wesh aolatela mobali ne olataka ni bayoji. Trésor sikoyo alataka yoji te. Tala ma paradis, ma paradis, malifelo yaka paradis te. Kuna pano kindoki na kindoki, hein? Kuna pana o kindoki na kindoki. Je suis désolé, nasekaki fanga bi e ye atika nga na toilette na bilima ndeni abosani. Omoi motu aza mayele te, hein? E mofo kosala mpe barappel, orapela mpe mwa babizengi ke yaya otika nga jamais mutakala, otika nga na toilette na bilima na crevice. Nga na surveillaka crevice. Maparadie abina kiti e maillettré abina kiti. Mama, okiti outi wapi? Opesi biso bacompte rendu ya bacaleçon te. Noko esi azwi bacaleçon, azwi bacaleçon combien, azwi basingle combien, azwi bamaillot, maillot de corps wana azwi yango combien? Opesi biso masolo ya noko te. Oyo nakiti, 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 okiteli bainnocent, okiteli motu asalaka rando te. Mama, boni yo koluka bato baza faible? Ndeko mwasi aza commerçant lokola yo, bimisa Richi Bote na makambo. Yaya, yaka toswana ngai na yo, topakolaka pembe. Nga pembe na nga eza Rite, yo opakolaka poussière. Bimisa Rite na rando, ya kosala rando na nga. Rite aza famille na nga te. Nga na osala publicité mpo napakolaka mafuta na ye, nazosalela Rite publicité. Koma yo olukaka bato basalaka rando te, bato baza rien à voir na rando. Yo oyaka kaka koluka bato baza rien à voir libanda rando. Mais ngai nalembi yo te, ma paradis. Nabengo na nakoma ma paradis bolaskien bola. Viens, tu me manques, tu me manques na rando. Yaya, ngai alingaka ntango oshofaka, ngai alingaka ntango osietaka. Tika kosietela Rite, parce que moi nalingako mingi. Tu sais que je t'aime, ma paradis. Nga alinga ntango sietaka, nabimi na nzoto ya crevice, nakoti na nzoto ya Trésor. E yaya, niveau na lelo ntango sietaka, tika Riti ko, s'il te plaît. Bébé, ça va? Bébé elobi ata ya Maga, ça va bébé? Yaka, tu me manques, viens ici chez moi, laisse Rit tranquille, hein? Bashi nanga so nalobi mwa français nanga mabe, hein? Bosisa ngo ta ma paradis ye moko kutu alobaka ne français kutu ya malonga te. Ebongo ngamu navandaka na Hollande, soki nalobi mpe français bagaffe, eza problème na bino. Oyo aseki kaka français nanga na bloqué ye, hein? Chantal, viens te bagarrer, viens me bagarrer avec moi. Il faut me bagarrer à toi, come, il faut fight. I like to fight to you. If you want to fight, come and fighting to you. Tika Riti kimia, tika Riti kimia. Yaya, likambo nini eboma yo? Yo oswana na moto aoteka mafuta lokola yo. Boza bacollègue, yo na Riti boza bacollègue, bacollègue ya mafuta, boza bacommerçant internet. Riti Bote aza branima bato ya primis. Omoni bato ya primis, Riti Bote, eh? Ngai na obenga Riti branima bato oyo bamindele wana baskole. Riti Bote, donc bato ya branima na babetisaka nani? Babetisaka JB, babetisaka Wera, babetisaka Fally, babetisaka nani soki nani, Werason, babetisaka bato bamusicien mosusu oyo bayebani te. Riti aza ne branima. Ye aza na ye mpo na mutu nyonso. Neti yo mpe mama illettré, soki omikitisi na oye mpe bosololi, osali no publicité, solola basolola yo yaya. Tika omoni te ke biso ba oyo oyo Ruth Bota solola na ba bato ebele oyo toza ba binemi. Mais nga na osala business na nga. Moi, ça me dérange pas. Ça m'intéresse pas. Oh, Ruth asololaka na diable, ça me dérange pas. Nga na osala publicité na nga, nazwi mafuta na nga, nazwi mwa chèque na nga, naleki na paloli naleki. Ruth aza famille na nga te. Ruth, c'est pas ma copine. Ruth, tozo collaborer na ye. Tozosala mosala, nazosala mosala na nga oyo ezofuta nga. Toza famille te. Donc bimisa cachet ya Ruth avec Manuela Kitoko, c'est rien à voir. Parce que pembe na nga, c'est moi. Parce que nga Manuela Kitoko na na posa ngando te. Chantal, okomisa nga concurrent, yaka tosolola pembe. Nga na yaka kolobela par rapport soki yo olingi osala bavantard ya pembe na soki hey, moi, je suis métisse de glutathion. Moi, je suis métisse de savon mukubi. Moi, je suis métisse ya babiloko nyonso ozomona. Moi, je suis métisse ya mai anonyme. Mai oyo bashunanga kindoki evandi na mai oyo. Kindoki evandi. Tala, kombo ezanga kombo. Mais mpo oyeba kombo ya mai oyo, luka Ruth. Oyo ozalaki na babouton, bomona nga mami na bino nde nakómi na babouton, bomona nga mami na bino nde nakómi koyinda, bomoni nde mami aye pembe, naozonga na nga chocolat. Grâce Mbiso décevoir ngai, odécevoir nga mpona kozala star, faut ozala pembe. Naozonga mwindu lokola nana la doseuse, la doseuse. Naozonga mwindu. Ruth, oyo eza biloko ya suka naomela, nalingi nanga su pembe te, naozonga na poso na ngai ya bojeunesse. Donc naoyo opesa nde nateli boye ti hiver na banda nanga koyinda, parce que ekomi o faut ozala kitoko, faut ozala pembe. Non, eza na bafille mosusu baza pembe, mais les moches. Eza na mindele mosusu aza mpena vrai mundele na suki ya blonde, mais aza vilaine femme. Donc ozala pembe elingi koloba eloko te. Bashu na nga, eza na bafille mosusu aza mwindu, oluli moninga mwasi, olobi: "Oh my God, oh my God, oui, this lady, who is this?" Omituni aza wapi, basanzi ye awuti wapi. Donc eza na couleur ya moto yaka ndenge ozozwa soin ya mpo na yo. Kozala pembe elobi te kozala belle. Chantal ye wana mpe aza pembe, mama illettré, aza pembe mais aza belle te, aza vilaine femme. Chantal aopakola tioko, elle est vilaine femme, cette femme là elle est moche. Tu es moche, Chantal, tu es très moche. Tala mabundu, mwasi aye mabundu ya C4, komi lokola ebembe bambome ekufi liwa mai. Sikoyo bazobenga bafamille, bamakie yango mpo famille bazala choqué te ndenge ndeko na bango ameli mai akufi akomi yango. Sikoyo bamaki yango mpo famille ezala na somo ebembe ya ndeko na bango te. Nde Chantal okomi lokola ebembe ekufi liwa mai, mais oza sikoyo vivante na maquillage, mosenzi na ero na poto. Basi baoluka taille, hein? Basi baoluka taille. Tala kingo, tala mwasi Chantal, mwasi faut mwa kingo, mwa mikwa, eh, ya osanti distance nagali omona distance ya motu na kingo na nzoto. Mwasi faut azalaka boye, eh, Manela Kitoko, natiela bino monoko ya pamba te. Donc vraiment, bashu na nga, Patience Machoda, ngai nayekaka mpona swana ya Maga, mpona talisaka ya Maga ke ya Maga, attention, faites attention na âge ezokende. Attention, s'il vous plaît. Magali Lomama, âge ezokende na baere oyo. Magali Lomama, yo ozokufela kiti ya YouTube, yaya, na baere oyo baninga baobima suki ya pembe na bapapa. E Magali Lomama, sala mwa effort ozwanga mobali, eh? Soki mpo oza na mobali Fantomas, obimiseli biso baconcombre oza nango na ndako, eh? Bajo nango baconcombre, eh? Obimiseli biso bamisapi, eh? Magali moka, bino bato bopesa Magali Lomama mbote. Magali abimisaka sola nyabuchi na maboko. Ta mwasi atonda sola nyabuchi na maboko. So osimbi Magali sola niare na maboko, yaya, yo omonanaka mpena ndenge oyo aka mungala. Mungala, mungala azalaka ndumba te. Ya Maga, mungala asepelisaka nzoto. Yo soki ozosepelisa nzoto na maboko ya ya mosisa ya Maria, ya Maga, luka mosisa, mosisa ya Maga. Ii! Magoda elengi moko eza na magoda ya Maga. Nga tofinga ndumba ya Maga. Mwasi faut azala na kibula, parce que nazoprépare combat. Ntango naokɔta na papa na terrain, magoda ya ebeba kaka elelo eyindaka. Ya Maga, omituna te mpo anini azala ngebungebu, mpo magoda elenge evandi na magoda. Papa toka likolo na yo ya Maga, eh! Ya Maga koyo misapi e misapi kaka boya Maga e yaya, mwasi ya soni. Mbula oyo otika misapi, mbula oyo ya Maga, yo mpe mbula toyembela nzembo. Mbula oyo tika misapi, mbula oyo tika misapi, luka mobali, yaya. Eza milimo ya bien te. Mwasi soki amesani na misapi yaya, obanda olinga su mibali te. Obanda olinga su mibali te. Ata mobali asali nini, ata mobali alemboli, ata mobali asieti na se, okoyoka mobali elengi te. Eza milimo ya bien te ya Maga. Il faut kopamela yango. Milimo ya misapi mosika na nga. Papa César pusana kita koto na Olandi. Papa César yaka kaka linga kaka kaka parce que nga na linga, j'aime les magoda. Oma maswanga ya beta Magali. Mwasi fo ozalaka na mwa yango, moto ezosala nga ngebu ngebu. Nautaki kozwa, naza na provision mange, naa na provision magoda. Donc naza soki naosukola ya Magali, ya nabetelo secret. Ya Magali, nabetelo secret, bakaleso na nga ndenge eyindaka. Donc nde nautaki weekend, nautaki Paris ya Maga. Naza kaka na mai ya magoda, naaka na mai ya magoda. Ata na sukoli, naokangaka makolo boye mpo mwa mai wana, papa ya Maga, esalaka mwa elengi mo na kati donc naosieta na mai ya papa. Nabebisi deya 3 kaleso, eyindi nga na bino, obwaka yango te, eya basouvenir ya 2022. Naka na mai ya papa, elengi moko. Soki olingoki osuba, otali boye, omoni kaleso ekomi gris, ekomi lokola sukali wana chocolat. Kaleso ekomi nga lokola mwa sukali wana chocolat parce que ekangami kami bakole ya Maga. Mokoni omona mwa bakolikoli ya papa, mwa bamai wana papa, gude sa ya Maga. Biloko na oloba, bato bana mibali na ndako, bafemme mariée bayebi yango. Bafemme mariée, bato balala, bazwa magoda ntongo, midi, poka, bayebi masolo tooloba. Yaya gu moko ezalaka na mwa mai wana, ezosieta kaka na nzoto, ezosieta. Soki ozotambola, moye nduta ebima na katikati ya makolo ya te, mpo mai wana ezosieta kalasa mpe ndenge ezoyinda, eza bavitamine ya Maga, ya Maga na baere oyo wana, vitamine soki B, eh? Mai ya magoda, vitamine B ya Maga, elenge evandi wana ya Maga. Mokoni kaleso ekoyindwa ata mwa ndambu na se, kaleso ezalaka ya kokauka ya Maga. C'est pas bien, c'est pas bien ya Maga. Mwasi akozalaka kaleso ekauka te na se. Mwasi fo kaleso ebimaka mai. Ovandi mpena botali, eh, mama, eh. Papa ke mosala, omimoni mai Maga ya mokolo yaya, oyebi su bilengi mosusu te na vie ya Maga. Temps ezopase oka boye, kimokolo, ménopause ekangi yo, oyebaka ata bilengi su ya mobali te ya Maga. Soit disant tu es jeune, soit disant tu es jeune fille. Yaya nga napesa mwa idée. Omoni bapapa basalaka covoiturage na Belgique, comme kozwa mibali eza mpasi, kendaka kokale bapapa wana na 22 heures. Covoiturage ya suka ekɔtaka ba 21 h 30. Ovandi kaka kota hotel wana. Hotel wana nkombo nango nini? Ah my God, omona batonto bavandaka na France, covoiturage ya suka ti baya otikaka bato balembaka, aotala so nazonga su na babutu, nazonga France. Yaya, oyibi kaka papa moko ya covoiturage, omemi ye na ndako, abeti oka mwa moko, bobetani na bino mwa moko, esili te, apesi yo mwa mbongo mwa ya tour moko awutaki nango, awuti Paris akoti Bruxelles, bosilani na bino. Lobi na ntongo, papa asukolaki, ake, azongi na bato mosusu France. Eyango mpe kaka masolo ya yaya, eyango masolo ya masolo mabuka na daya mosala. Soni ezala te ya Maga. Oke mpena koto ya covoiturage 21h30, bisa suka ekotaka voiture asuka covoiturage euti Paris, ekitisa bato. Ye mpe kaka kuna na mokuse na me kozala kota molili mingi te, kobangisa bato ya Maga. Soki olingi affronter bachauffeur ana covoiturage, kozala kota molili te, mpo baye obanga eloko mwa mokuse ntina babutu. Oyebi kaka bana mike ti bakobanga ya bakota boloko. Yaya, zala koto mwa poto wana mwinda, lukaka mingimingi bavoiture epaka koto ya poto, koto ya mwinda en face ya hotel wana. Ah, hotel wana komi nango nini? Oh, babanda lisolo boye: "Bonjour, boke France?" Elangi nake France, bodémarre, omwaka tonton bi te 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 mare Musa, Ibis Hotel wana, voilà. Ya Maga, zalaka wana. Soki otelemi na ngambo ya Ibis wana, epesaka connexion mpo oyoka malili. Totelemi kaka mwa liboso ya Ibis wana, otelemi wana, osali kaka mwa ndenge osala, otelemi koto ya mwinda, kozala na molili te. Ibis Hotel wana, Ibis Hotel, otelemi wana, ntango omonaka baoparke, oweleli kokatisa mbango, obandi kaka lisolo, oyebisi bango, mpo wana bango bato ya covoiturage, oyebisi bango ke olingi okende Paris. Apo oyokaka via, oyebisi abi te: "Mare, naokende su Paris te mpo naza fatigué, nalinga nakende kofutela soki na hotel, nazwa nalouer chambre na hotel wana." Apo oyebisi mpo anini nga avandaka a pembe na gare. Bokumbani, okoti na voiture, ale bake kuna. Comme olambaka lambaka biloko ebele, libala ebandaka bongo, mpo batonto ya poto. Sombela bango kaka whisky. Omoni kaka mopaya so aye na ndako, whisky na kolia, alali yo kaka na sa kwiti na ntongo, akomi kotuna eloko nini esepasaki, mpo akokamwa ke mobala molai bake kolala mwasi ya mokuse. Il faut whisky mpo na bomoto boye, bakolala te ya maga na kibomoto boye sans kwiti. Il faut kopesaka mutu mwa alcool. Alcool esalaka mwa kiyeye, eningisi batata na mwa nzoto. Nango pesaka bastratégie, mpo biso bandumba tozala na bastratégie. Je te donne les stratégies si tu veux, hein. C'est simple conseil, hein. Réalité ya pete na opesa o Magali Loma, mpo esalanga mpasi. Mutu na oswana ne azanga mobali, mutu nazoswana ne azanga bana na ndako, hein? Ça me fait du mal au cœur. Eh, bashu nanga, bosekanga te, nakota TikTok te. Ça me fait du mal, hein? Franchement, ya Maga, Tu sais que je t'aime, Magali. Tu sais que je t'aime. Wande ko nanga congolais. Maga, tozo sona sona. Waka ndeko nanga ya Maga. Hein? Maga ba ina batu mususu, hein? Eh, yaya, boti koseka français na nga. Bango moko kutu omonaka français Chantal Bola te. Yo moto olobi ke oh, français. Oui, moi je parle français un petit peu. Bino mpe boloba néerlandais ndenge na oloba ba français na bino boye. Soki tokopakata mbangu te, bashu. Hein? Eh, ya Maga. Omoni, eza nango kaka likambo towana biso bandeko toya famille. Ata tokobomana na rando, me makambo ya mibali tokobomana na makambo ya bajo te. Naopesa stratégie mpo ozala na mobali, mpo soki oza na mobali, epermettre ngai nafinga mobali na yo. Omoni, ntango ozalaka na Alain, ebanda osala nga bien, nafinga Alain. Sikoyo yo mpe kocélibataire e mo ezodécourage nga kofinga yo, mpo yo kofinga mobali na nga, me ngai na kofinga mobali no ndeni? Oza na mobali te, na ofinga concombre na yo, ebemba concombre na yo, ebemba misapi na yo. Omoni teke eza na sens te. Naofinga misapi, naofinga concombre, eza na sens te. Ya Maga, il faut ozwa mobali, mpo niveau na kochecker ye, niveau na kobomela libala wana. Ya Maga, tala nga mo napesi yo mobali, ale nga mosu kote oyo nabandisi kopalola mobali ala ndenge okima, ondima te, obenganga ndoki, okomaka beta, lobanga natongaka yo te, beta yo, okomaka beta yango. Nzambe yango akoma camarade na bino. Yo Magali, yo maa mokolo tonda bétise, komo kokotisaka Nzambe na babétise na yo. Yo ozomaudire bato, botongaka nga. Oyebi na faire comprendre bato, eh? Ke na kati ya internet eza na mikolo ebele baza un peu ya kolekana lokola Magali Lomama. Boyoka nano lisolo oyo, boyebisa nga nanu na comprendre bien te. Ntango nalobaka na bino ke peuple congolais, Magali, Chantal Ibola, Vie Lokoka baza babizengi, baza baillettré, bondimaka te. Boyoka lisolo esalami lobi na life ya Magali. Nga Manuela Kitoko, naza mami ya bana ebele. Bomonaka mama illettré alobaka oyo, bokende kosignaler page ya Manuela, bosignalaka balife ya Manuela. Bon, comme mama illettré abeleli bandoki na ye, bana misala na ye, bato oyo batanga te lokola ye Chantal, bakende kosignaler life na nga. Bon, nga mpe Manuela Kitoko, jamais défi elala teti ya libela. Nabeleli Linda la nouvelle riche, nabeleli Renate, nabeleli Renate d'or, nabeleli la vie est belle, Nelly Poupa, mère de jumelles, mais fille de la promesse, na Igeti la Quinoise. Nasangisi mpe bana na nga nyonso, nabi bana boya, mpo moto aboti bamankaka ye te. Bashu na nga, ngabi oh, mama illettré alinga manke nga, atindela nga bana na ye baya kobebisa life na nga. Bon, nga mpe nakolakisa ke nabota bana ya kitoko, bilombe lokola baRenate, bilombe lokola baLinda, bilombe lokola baCynthia Ifoku. Bon, nabi nga mama bana be baMagdala Fioti Kiala, Manuela la belle. Nabi bon, bana na nga tosala mpe biso mpe tosali groupe. Na créer groupe na nga, nazwaka na besoin ya bato balingaka nga. Nazalaki kaka na posa bafaux compte na nga, mama na baLeontine Kayemba Kayembe. Mama, tocréer groupe na biso na bana riche. Nga nakanisi na groupe na ngai ya Messenger na créer, toza kaka na bato baza baoyo ya nga, baprivé ya Manuela, mama na ngai. Bashu, boyoka lisolo, bokulaka boyaka ye. Nzoka nde ya Magali mpe ntina azalaka na bafaux compte awa, nazobela bafaux compte. Ya Magali mpe azalaka fanatique na nga na bafaux compte. Nga mpe nayebaka na nga te. Nzoka nde Yamaga aza mpe parmi ya bafaux compte na nga. Yamaga mpe azalaka faux compte na nga, nayebaka na nga te lisolo te. Tokoti na groupe, namonaka bashu na nga, tokoti na groupe, tozosolola na biso. Nga bi ah, nye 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 nye. Bashu na nga, eloko ezoleka awa na miniti oyo, mabe ekoti nde, mabe ekoti. Biso nyonso nde tozali ya opération signale balife ya Chantal, opération signale balife ya Magali. Eza clair, bango balobi yango na mokili, nga mpe nalobaki na mokili, mais nakoti na privé, nabendi bana na nga matoi. Awa toye, tosangani na nkombo ya Magali, tosangani na nkombo ya Chantal mpo na kosignaler balive na bango. Boyoka nde biso tosololi na groupe. Nzoka mpe ya Maga mpe aza kaka na kati ya groupe na nga, azoyoka, ye mpe azocommenter, azoloba. Diku boye namona kaka mwana na nga Mamwela Mawelu akweleli ber, babimisi foto ya faux compte na nga, faux compte na nga mo na groupe, bake kotia ye epai ya Facebook, page moko ya moto ya Chantal moko aleka na bakoma lingala bien te, zoba mo boye na otanga kombone te. Ah, tolobi ah, c'est que ennemi aza na kati ya groupe. Topikoli moto topikolaki mpe tosoupçonnaki eza mpe moto yango ya solo, tolongoli nano na groupe, tomoni makambo ebatami. Sikoyo ndenge kaka bato ya illettré, bato oyo bazalaka bato ya Magali, bakomaki kokangakanga nga bafoto partout, paparazzi. Bana na nga mpe balakisi Manuela kitoko ke mami, yo mpo oza na basoda. Soki bango baza capable ya kolandela vie ya mami na biso, c'est que biso mpe toza na capacité ya kolandela vie ya mama illettré to vie ya Magali. Boyoka lisolo. Siko mwana na nga moko boye afilmer Chantal illettré na kati ya métro, soki tram, nayebi te soki ezalaki train na, j'espère ezalaki RRD. Afilmer Chantal, Chantal azoswana na mwana mobali moko na kati ya train, azoyebisa garçon ngo: "Nabeta yo, nabeta yo." Video yango ezalaki na groupe, tobwaki na groupe, tozoseka na biso kimusenzi ya Chantal. Sikoyo bandeko na nga, Magali mpe nzoka azali na trois faux compte evandi na kati ya groupe na nga. Sikoyo Magali lobi ntango asali live, bandeko na nga, boyebisa nga nanu likambo oyo, boyebisa nga nano likambo oyo, soki nga Manuela Kitoko nazo réfléchir bien to nazo réfléchir mabe. Sikoyo Magali Lomama na kati ya live na ye abandi koloba boye: Nga Magali Lomama, Nzambe oyo nabondelaka, na kati ya groupe ya Manuela batongaka nga na Chantali. Soki nde botangaka nkombo na nga na Chantali, Anelka na Manuela bovanda te, Manuela na Kingani bokozala te, topesi bino ti décembre. Sikoyo nazotuna Magali, kotonga oyo biso totongi bino na groupe eza kaka mwa 2 secondes. Oyo nayaka kofinga bino, nafingaka bino na mokili bo eza gravité eleki na oyo nazofinga yo. Oyo kolakela nga mabe na makambo natongi yo ya basecondes na kati ya privé, mais na réalité boye nazofinga yo te. Magali Lomama, mwasi ya mokuse, mwasi atika kitoko na défaut, mwasi atika molai na défaut, mwasi atika kingo mwambe na défaut, mwasi atika zolo songe na défaut, mwasi atika taille na défaut, mwasi atika libumu plat na défaut, mwasi atika maboko milai na défaut, mwasi atika misapi milai na défaut, mais nayaka kofingo na public te. Eloko nini esali yo mpasi? Parce que kuna na privé tosanganaki au nom de Chantal, au nom de Magali, kuna eza kaka pupulas na pupulas. Siko echoquer yo, omoni tellement olingaki kokɔta na groupe na nga, olingaki koyeba so tokosola ba vie privée. Kuna ezalaki vie privée te. Surtout Renati wana afingaka mabe, Renati dor afingaka mabe mwana wana. Soki kaka Renati abandi, Neli Pupa yambi, Merveille ayambi, Mardala Fiotikiala alekisi, alelinda ntango akoya coup de tête, bajumeaux masqué ntango bakoya, baniki banana batika mafinga na défaut. Donc Magali asupporte te mafinga bafinge na groupe na nga. Nayebisi bino yango, Magali akangi bisaka, alobi te mwana aza ndoki, mpo nana afingama bongo te ndenge afingami na privé, akoti na kati ya groupe ya bafaux compte, niveau bafingi Magali. Yango bomoni Magali sikoyo elekeli nga. Magali, c'est quoi ça? Nafingako déjà na mokili, soki natongi yo eza kotonga na privé te. Kotonga eza ke nasekisaka yo, eh, bandeko na ngo, expliquer nga bien. Kotonga eza boye: nazosekisa yo na privé, nazotonga yo. Ndenge nga na Anelka toza, eya lokola nga na Anelka tozosolola bien na privé, na groupe na nga tozotonga Anelka. Yango nde eza mabe. Koma yo oza choqué tozotanga nkombono na Chantal na groupe? Oyebi ke Magali otraumatisé tête na nga. Je suis traumatisé au fait, je suis traumatisé franchement. C'est quoi ça? C'est quoi ça ici? Ça marche, ça marche pas ici là-bas. Toi Magali lo mama, Ozo réfléchir lokola mwana moke, cerveau ya... Donc Magali, ndenge kaka taille na yo ezali, ndenge mpe cerveau na yo ezali. Comment moto akoki koimaginer boye na caméra ke bazotonga yo na kati ya privé, alors en réalité nasalaka balive ya Balive ya ba 3 heures du temps, 2 heures du temps, na opupula o. Franchement, Magali, je suis tellement traumatisée, nazo arrêter mon live maintenant. Franchement, je t'arrête maintenant, je coupe mon live et c'est fini maintenant. Hein? Bashu nanga bokoyoka français po ya Maga, tala ya moko illettré. Bandeko nanga, botunaka Magali Lomama, abanda otanga, atangaka boye: miel de Rima Biga Leontine Kayembe. Mutu mobima, maa mokolo, analphabète. Magali Lomama, mpo atanga Anelika, fo atanga Anelika Ballon d'Or. Mafinga esalaka ye pasi makasi, yango akomi koloba bongo. Mama mokolo lokola yo Magali, ntango baninga bandaki kotanga yo, bando osalaki ndumba. Illettré, analphabète, moto ayebi otanga lingala te. Na biso bana tozwi ntango kovanda na ba école te na Congo, mais toyebi kotanga lingala. Vraiment, franchement, bandeko na nga, natiki bino, nalingi bino mingi. Napesa mbote na bashu na nga. Nayaki na nga rando te, eza juste kaka toosolola comme à la famille, mpo yala pas de rando, parce que tout le monde oyo bayaki ria ya mwete, donc bayaki na bambutu mbutu, zwa ye, boma ye, neti petit nango Otetela. Petit nango Otetela akomi na ye journaliste ya bazemi ya bato. Otetela yango, bino bano bozalaka na rando. Kan iemand even komen? Kan iemand even komen? Yango bino bana bozalaka na kati ya rando, nalingaka natuna, bokovanda na ndako na bino te? Die oplader moet zo in. Kan iemand via de hoek? Die oplader moet in. Yango bino bana bozalaka ya rando, bafilles ya rando, nalinga nayebisa bino na eloko: mutu nyonso te basala ye mpo asalaka rando. Bino bokoma kokotisa mutu nyonso na kati ya rando, neti mwana Otetela. Rando eza lupangu. Omoni, tosalaka rando na Facebook, toza na kati ya lupangu na biso ya rando. Bokoma koluka kokotisa na bato basalaka rando te, basala rando na makasi. Namoni petit nango Otetela, oke kozwa makambo ya zemi ya bato. O mutu aza na zemi kuna, fille ya Kinshasa, zwa kiti ya kovanda. Otetela, vandaka na ndako na bino. Makambo ya minene ezoleka na kati ya rando. Otetela, otiki makambo na ndako na biso ya rando, mpo yo moto oza tata ya rando, osote biso bato ya rando, okomi kobenga bato na bazemi na bango, ozwa kiti ya kovanda. C'est quoi ça? Bokomisi bato nyonso bato ya rando. Mama illettré, okomisi o riti bote, zwa kiti, bosala rando. Finalement, na lupango ya rando, totika kokotisa baétranger na kati ya rando. Tobomana nao biso na biso, tozalaka na kati ya rando, ceinture ya rando. Botika komatisaka dose ya bato, bosangisaka bato ebele na kati ya rando. Non pas, je suis pas d'accord avec toi. Otetela, tika bato ya bato basalaka rando te, bakende kuna na bato ya YouTube, babomana kuna na YouTube. Biso toza na baproblème na biso sérieux na kati ya rando. Ya Magali azozwa mobali te. Otetela, baanalyse eza ebele. Botika bato basalaka rando te, s'il vous plaît. Soki bomoni kaka mutu na kingani, bobandi kofinga bato, bokosilisa bato nyonso na mokili na kofinga. Eh, finalement, c'est quoi ça? Bafilles ya rando, batonton ya rando, bapetits ya rando, bokomi kosangisa na bato basalaka rando te. C'est quoi ça? Soki omoni kaka moto atiaki koseka na mira Manuela, ofingi ye, wana eza kozala buzoba, mpo Manuela ngo adokisaka bino, bokokaka ye te. Bokotika Manuela, bosote, bokomi kuna na bato ya YouTube. Otetela, viens ici. Bato bazobunda na Paris, ozwi bato ya bato ya Paris bazobunda, otie na mur, esali nini? Yo oza na dossier, fo osalaka analyse. Otetela, zwa kiti, vanda, lobela makambo ezoleka si rando. Mutu na bino, ex mutu ya rando, Anelka, azwi lisusu zemi, azwi lisusu zemi, abambeli biso batest. Boya bosala baanalyse, eza ebele ya kosala na kati na biso bato ya rando. Totika baninga basalaka rando te kimia. Bino soki bozangi bakimia na bavie na bino, bolingi bozangisa bato nyonso kimia. C'est quoi ça, Chantal? C'est quoi ça, Otetela? Bozonga, bobima libanda ringi te, togarde banzi. Balobi biso bato ya rando toya na banzi ya vitesse ya 100, totambola na 120, togarde banzi ya 120, totika kozwa bato bazokumba na banzi ya 80. Boke koluka bato ya bato na baTikTok, bokoma koluka baproblème na baTikTok. Likambo nini, bandeko bafilles ya rando? Biso na biso tolembani te. Chantal, tu me manques. Franchement, tu sais que je t'aime, tu me manques. Viens, viens me bagarrer, hein? Ntango oya, na lia yo ya mobimba na sieta na maposa na sieta, hein? Boni boye, bozwaka bato ya. bato na baTikTok. Bokomi bilokosa barando, bokomi koluka bato bakokaka na bango koswana te. Boyeka, bozwi bato, bobimi bayanke na bato ya TikTok. Non, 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 pas, je suis pas d'accord. Ngamu naza leader ya rando. Botika bato ya bato basalaka barando te. Botika barando ya TikTok ezala na TikTok, botika barando ya YouTube ezala na YouTube. Bino bato bosalaka rando ya internet ya na Facebook, togarder bande na vitesse ya 120, mpo rando ya internet, rando ya Facebook nde yango. Bato basalaka barando na baYouTube basalaka mayoto, bato basalaka na TikTok basalaka mayoto. Vrai rando evandaka na Facebook. S'il vous plaît, s'il vous plaît, bandeko na nga, botika bana bato bazokumba na bango barando na bango na 80, bamosusu baokende yango na 60 na TikTok. Botika bango calme ko. Boza bikotakota, bikotakota, yango succès eboya bino. Neti mwana moko nayoki kuta koma olobela Fabricas, mutu moko akomi Sankara Fabricas, mutu moko abanda kosala soi disant rando, fille moko boye. Il paraît fille moko bando azalaka mwana mosala na nga Sankara Diesel, akomi atalaka ya Fabricas. Sikoyebisanga, atiki rando, akomi na Fabricas ndenge nini? Atiki rando, akomi na Fabricas. Omwake babiloko yango bozoyeba, il faut boyeba kogarder babandi, togarder babandi. E bashu, vraiment esalinga bien te. Wana ezali kaka reproche ya opesa na bato ya rando. Vraiment nalingi bino mingi. Linda la nouvelle riche, Anelka Ballon d'Or, félicitations ma copine na bebe lisusu. Yaya, okangi ngai, opesi ngai na posa zemi. Ma copine Anelka, tu sais que je t'aime, hein, ma copine, ma copine, je t'aime beaucoup. Naza kaka na yo, natikala kaka na yo. Makolo mabata ameka akabola nga na yo. Mutu kutu nalalana na ye, nalia, tomela, akoki kokabola nga na Anelka te. Bongo sikoyo kaka mwasi oyo ya mokusi, oyo libumu ekweya lokola mutu. Tala, pardon, hein? J'ai tout bambote na bino. Ah, moi aussi je t'aime. Ah, moi aussi je t'aime, Anelka, je t'aime. Peselanga bana nga ba gros bisous, je vous aime, nalingi bino mingi. Iget la Kinoise, okenda api, bébé na nga, hein? Les jumeaux masqués, bashu ya Manuela, Patience Mathilde, Nelly Poupa, balobi Renate d'or, eloko ya makasi. Linda la nouvelle riche, babi Linda, Linda Magala, Magala ayebi na Linda, Magala ayebi na Linda, abi Linda wana, Linda wana. Linda, soki omoni ka ya Magali na nzela, kima mbango, mpo niveau bakosotelela ngai yo na nzoto. Biso bana na nga babundaka te. Bashu na nga, bana na nga, groupe na nga, basi ya pembe oyo oza na basi ya chocolat, biso toboya na biso no violence. Arrête, pas de violence na mire na biso. Tozalaka na bakuluna te. Bashu ya Manuela, biso awa bakuluna bazalaka te. Toboyi na biso violence. So bomoni ka ya Maga, babengaka nani, Linda, par respect, So omoni ya Maga, moni asoteloka na nzoto, biso ya Magali nanga te, ya Magali na nzoto te, ya Magali na nzoto te. Bashu, biso kaka boye, ya Magali na nzoto te, ya Magali alingi na ya na nzoto te. Nzoto ya bombo, nzoto ya biscuit, nzoto ya produit na boyezwa cancer. Donc faut koboya violence awa. Toboya biso baviolence awa, tokoswana violence ya biso toya bacriminel ya maloba. Bashu, bokanga ngo. Bango baa bacriminel ya baviolence ya nzoto, mais biso sikoyo toya bacriminel ya maloba. Tala, bosakana, eza na maloba mosusu moto abeti. Oyebi maloba, bashu na nga, na préféré nazala ata criminel ya maloba. Oyebi bacriminel ya maloba, eya na bato mosusu bakotisa baninga mabele na maloba, ayebi te ke aboma mutu na maloba. Eza babiso bamanuela, bacriminel ya maloba. Mwasi soki alobi likambo na moninga, tala, nayebi so omata nzete ya mbila. Botuna Jérémie Penda, na matisa Jérémie Penda, akomaka so avanda, avanda banda 3 ans. Fait divers, aboya balinga. Fait divers, aboya balinga. Jérémie banda mata na nzete, abengaka fait divers, aboya balinga. Amata nzete mbila, mais maître judo. Bashu, biso toya bacriminel ya maloba. Biso omona groupe na ngai, tokatisi Magali Lomama rando na maloba. Biso toyaka bacriminel ya langage, bouche na biso nde bacrime eleka na bouche. So topaloli yo moko vide lwe na Maakalunga bakosa, bashu. Donc vraiment nga natiki na nga bino. Sœur na nga Caro de Monaco, motema Kepa di Weston, mwasi apembe, babi vie na nga Kepa di Weston, mobali azanga libumu, mobali azanga nsima na ta ya bamaneke, mokonzi ya Weston, Kepa di Weston na kati ya Swisse. Vie na nga, nalela fort, motema Caro de Monaco. Babi yanga moko e vie na nga Jean Muzenga, le disciplinaire de la sap. Babi ye azalaka so na sap te, atia sapi contre mur. Koto kuna esa confirme akota na monde ya musique, musicien na biso babi kitokologie toujours. Jean Muzenga, mobali moko aboga, bambote na yo pure ve na nga kati ya palais, losako. Babi ya nga moko e, ya nga moko e, nazozanga ye. Balobi Liyanzi, artiste Liyanzi, bashu na nga. Bomoni mwana na nga sika bimi mpo nga na bando lobaloba su mingi te. Nde nalobi boye mpo na ya Magali. So ya Magali omeki kaka yo, so olobi ya Magali oswara na mwana na nga malako misiko kobotisa bana. Mama nga si nabundi leader na vandi. Bomoni mwana na nga mwasi oyo natiaki na mur wana, mwana na nga na TikTok déjà akoma koteta na TikTok, atetaka danger. Parce mwana na nga ye wana sikoyo soda makasi, ye moto aoya oyo tiaka atembe na Manuela, aswara na mwana nga. Ya banga mutu te, nyama na etumba, mwana Matete wana, mwana Matete oyo natiaki na mur wana. Opupula apesi bino avangu ndenge Werason atunaka bana ntiango: bolobi nini? Tozwa ye, bolobi nini? Bashu na nga mpo na bebe na biso ya kitoko wana, tozwa ye to tozwa ye te? Me namonaki majorité na kati ya groupe bavotaki ye, donc c'est que tokos tondimi ye na kana na ndambo yanko. Ye wana moto abanda obunda komba, donc tosoutenir shu na biso. So totie na mur wana mama na soda, mpo mami ya bando otaka boye maa bobila naotaka nde mwana nga na mwasi ya sika opupula nga manzaka kaka boye, naoyebiseka: ça va bébé? Ok, na yama yamaga. Soki oyo répondre nga rando, nga na oswana su te, oswana na mwana na nga natiaki na mur. Mama nakomo former moi maintenant, nakomi kaka boye relax, hein? Maintenant vacances, bientôt vacances, hein? Il faut relax, hein? Non, ok, vacances. Petit na nga obunda makasi comme foma ebe aindaka. Petit na nga moto abunda akatela nga barando vraiment. Oyo nazalaki nango yango wana, bashu natiki bi ah, Lolita Depika, bashu na nga oyo nalingaka mingi, botiela nga bakere minene minene minene, namona bino bashu na ngai. Oyo ngani atangaki nani te, nabona bosana Lolita Depika, Lusi Yenga, Lucy Yenga, Patience Mathilde, Magdala Fiotikala, Julia, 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 hein? Anel Kabalondo, non, eke bongo, Maria Tati, Nana la dosée, j'ai tout, wana ezokende rapide, mais ça va. GBL. Balobi ya nga moko, ndeko na nga, collaborateur, oyo tozosala ne nyonso, mama Primis, mama Inibra, balobi Riti Bote, Nzambe aloposo. Bashu, bosomba, bosomba, bosomba ngo koma métis lokwa Manuela. Me Manuela azoyinda, naozonga nao mwindu, totikela nao bayuma pembe, nazonga nao chocolat. Nayebisa Grâce Mbisi eya na basi ya kitoko, baa chocolat, baa chocolat, baleki basi ya pembe. Nga naozonga mpo na contredire ka maloba Grâce Mbisi. Bagros bisous na bato nyonso bolingaka nga, bandeko na nga. Page na biso yango, mikolo nyonso nazaka awa na conseil na rando, naza awa, tofula nde page. Bosabonner, bosabonner, bosabonner. Mikolo Manuela aoke na page mosusu te, naza kaka awa na page oyo ntina ti bokomata. Bagros bisous, bosabonner, hein? Baoyo bolingaka nga na baoyo mpe bolingaka nga te, merci kaka na présence na bino. Sa bino mobulu, Julia, Julia na Mariam, hein? Lisette kitoko, bye.